bonjour, bonjour, shalom, bonsoir, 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 bonsoir. Ezaka moko ya bino fat étoile d'état. Tokutani na moyo wapi nzambe azwa lokumu ndenga kutani si biso lisusu tomonani lelo eza malamu mingi. Voilà. Tozo solola kaka moke na sujet na biso oyo toyoko solola ya Pasteur Nyoka, Pasteur Piton, Pasteur Général, Pasteur Colonel. D'état lobby abimi lelo pona kobeta lisapote abimi ma pona kosola masolo oya pasteur na biso makambo asali oya bengami na kombo ya prophète azape na prophète munene avani na mboka ya Amérique oya bomi mwasi na ye na masasi yango nde tozo solola. Merci beaucoup na bato to baza ko s'abonner na étoile d'état vérité ba merci ebele. Merci mingi nzambe nanga apambola bino na bato nyonso to bazo partager ba émission. Merci ebele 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 vraiment boza na motema na ngai toujours to so la ngala bino sur Pasteur Piton. Boto nanga pourquoi Pasteur Piton? D'état le bito so la Pasteur Piton, Pasteur Nyoka, Pasteur Okobongo la premier Nyoka so le bi amela yo akomela yo. Nyoka soka lobi ke bo salili seki muke na suka nanga zo luka ndenga ko peso venin po na suka nanga bo mayo amela yo a consommer yo na kata libumu. Donc yango na zo lobela nde makambo poko lelo yango wana. Pasteur Nabiso avani prophète Nabiso pardon avani na mboka ya Amérique na mboka ya Malili na mboka balataka kazaka na mboka ba finika ka penza ke Malili ezalaka ezana bato mususu penda bango bakana poto na bango eza wana ngaso na komi na kuna te simba tenga pena mwana ya Canada nga na mwana Amérique musuko nga na mwana Sud musuko nga na mwana Nord. Mais Pasteur Nabiso wana za na 35 ans moi sina za na 27 ans baza baleki na kata bolingo balingani na bango pasteur pavandaki na prophète avandaki na mwasi na ekobote bolimbisanga parce que tokendaka na pasteur baza 5 ministères so simbaka pasteur mais prophète azali docteur azali évangéliste azali ba on surtout batikali na sima bazali bino mo boyebi boko silisa d'état lobby ko salela nzambe ezalaka malamu ezalaka mabete po biso nyonso tu tobenga makabana nzambe. Orotala mususu pe ndenga aza wana na bibi pona juger mutu te aza na ye païen ayebini pena makambo nzambe te mais abenga makane pe ka mwana nzambe siko mwana nzambe ezali mutu atambolaka aboya mabe mutu abangaka kosala mabe mutu aboyaka kozokisa mutu na motema mutu aboyaka makile tanga lisuma muke ya munene ezate bokolo balanga ke d'état lisuma muke ya munene ezate bon siko ndenge nini pasteur o asali bon asali lisuma munene ezali lisumu pasteur abomi mwasi na ye na masasi. Ngana yebi ke ba pasteur nde bazana prophète azali mutu azo sakola prophète o azo loba o nzambe azo loba pa na esi dit l'éternel azo loba makambo nzambe mais prophète akoki na yete ba divorce yena mwasi ndenge mwasi ya sengi ya lobi ke fo muninga mwasi mususu muninga uti na ndako mususu alala ebembe. Donc azu mwasi wana azana 25 ans alalisi ye ebembe. Soko tali bango bazana ba vidéo partout otala pena bolingo wana eza bolingo ko bata mate abala mwasi na ye honora mwasi na ye asala pena o eza esengo ya libota ya mwana mwasi na po ba pese mwasi abala mwana mwasi wana azwa ina makango te avani na ekobote mena suka nango ye moko azwi abomi ye lisusu amibimisi ye moko kibunzambe amibimisi ye moko pe prophète kat na mwasi amibimisi ye moko makambo ebele alobi ke il faut ebembe na ye elala to partager ba vidéo to partager ba vidéo ezali kamba pasi vraiment pasteur oyo avani na province ya Orlando aza pasteur moko aza boromona ye asala publika mwana ye na ndenge na ye comme ne Silvers Euphorie aza prophète oyo ngala koloba prophète munene na koloba ke prophète wana Silvers aza prophète moko ya munene. Merci Manasseh Sita Obama mama pasteur naza na bino lelo na poko ya lelo. Donc prophète wana aza prophète moko asala kabika mwana ndenge na ye prophète wana tolo bapeke nzambe alobelaka ye parce que azana tango oyo ya solo la pena nzambe ngala azana peut pona contredire makambo nzambe mais 5 ministères oyo nzambe ngai fatu na monike ezana ngona ba misusu basalela ka kisi na ba misusu o basalela ka normal ba misusu bazana bango pe pamba bazana bango penza zo sela ne nzambe ne ya solo na ba susu babanga ka nzambe na ba o babanga ka nzambe te kana kata ministère wana
pasteur azui mwana mwasi alalisi ye ebembe na mboka ya Amérique abomi mwasi na ye parce que Bible lobi bato mibale so basangani bakomi mutu moko donc azui parti na ye ya nzoto abeti yango masasi pona nini abeti mwasi masasi pasteur aningi ye moko kaka salaka mabe oyo azosala oui eza nango mabe te mwasi alobi ke kosimba te to continue ngana to vanda na kati ya makambo ozosala ngo zonyokola nga soko ke kote ya place okende kote ya place wala nyonso basi na yo na église basi na yo encore biso basi to mona ka place o nguye eza te to mona ka place o mutazo ko isa mutu te surtout so mutalo ba anglais to sila ka mayele donc pasteur wana sasi penza basi prophète wana pardon sasi basi pena na kati église na ndenga mukete le prophète on a appelé mutu moko donc a quitté si coupé à l'embaté maman pasteur a supporté maman pasteur a lobby n'a ko supporter les sous-souté nazo senga divorce parce que na komi na soni na la place à ko lekate bisika surtout na lekanaka balakisa kanga misapi yango to lobi to envia ka ba mabala te okoza na mobile no muswaza ne pe frère bozoyo ka na bino malamu vanda na yo zala concentré na libala na yo merci beaucoup okoza pe na mobile no mususu o bango mabenga païen jamais okotombola munduki po alakisa mwasi ya bomaye mususu kalinga sala ndengwa na kanisa zu munduki abwaki na se ya kanda mais mosali na nzambe oya tia batu maboko oya koyisa batu oya sala ba miracle soko tali na ba video ndenga zo sala ba miracle ozo kamwa mais alalisi mwasi ebembe abeti 2 balles pour être moi ça la source na bon moité donc va balandisa ka tantan moi ça lali aza source na bon moité akufi alobi lokola yo boyingai il faut yo kufa na ponga la libale la poso ko na bon moyinga na ko libale la te bolingo eza eloko moko nga na lobaka eza Yesu masi ya kati na batu ye moko parce que ye moko Yesu ndi aza bolingo ndima ko kufela biso poto zwa oyo tozana ngo lelo bomo ya seko po na nzoto bonenge tolingana ka boto sa ka 2 personnes yo uche pa na binonga na uche pa na biso tolingana za ke loko moko ekuta nsaka biso za la motema nde sali tutami tolingani makasi nde ko mema biso na bolingo etaleli ya mobali tanga zotala mwasi ezalaka ndenge mususu balobeza trace à serpent ndenge lekanaka atikaka ba trace mais mwasi soko azolula asukaka na matama aseki asuki na ngobe wana po na bimisa na panza na po mona ngazi zoba mobali yango nazala ka chef siko ndenge to vanda ka boye yo mungo ko vanda lobiki anga kunde na sana mobile nga na dimina ke bana ngata ba pasteur ba mama pasteur wana ba nyo kwa maka ba mama prophète ba nyo kwa maka ba mama évangéliste ba nyo kwa maka ba mama diacre écoute na tenga na 5 ministères ba mama wana msusu nani ba mama docteur so ba msusu kuna ba nyo kwa maka ozo mona msusu pe abala na eli bala ne malamu avandi na mobile mais msusu arana liloba ko lobate devant mobile ozo mona pena mama prophète ye moko mobali aza mosako likola mobali aza maître na kata ndako mais ndimela lisa mwasi ebembe mwasi oyo apeseli mariage andimi ke mwasi wana akufa azala susu na vite ya benga ma célibataire eteke mosali na nzambe ozwi molimo ya mutu yo moko kambi ozwi na âge ya 25 ans opesi mariage yo 37 ans ozwi muninga ondimi ba finika ma fungola mabele ba kotisa ye siko ministère na oyo teyaka eza wapi Deta lobi eza pasi totika ko envier mabala likamba libala ezalaka pasi soko moni mutu aye na likamba libala zoloba tala yebo lingo loba nini na kopesa conseil nini nyata soko lingo loba likamba libala ya mutu tali chodi e ya boma libala e yendumba yenenga zana zabo oyebi te kote baneki kotanga parce que mwasi moko ta kolinga atikala kaka bongo sans mobali to mobali moko kolinga tatikala ne mwana sans mwasi po bolingo ezalaka kitoko parce que bible lobi na biso boya mwasi azala soumise mwasi azala soumise omoni siko bolingo mobali mutako kumelo bolingo wana kuti soumise na kata nzoto oko se soumettre na mobali oyo lingi mobali ozo tosa mbala moko na bolingo yazo ya nango kokuta nyonso plein na kata nzoto prophète oyo avandaka na prophète Ofori avandaka na Amérique abomi mwasi na masasi abo mata mwasi tatombola maboko abondela nzambe mwasi azonyokolanga mwasi azozwelanga bambanda na kata ministère nazo sambwa mais ya tomboli masasi yango na tuni pasteur yo na kata ndako ozala na munduki ozobenga na milimo na ozolelela nzambe ozobenga na milimo ozolelela nzambe bongo na suka nango za na munduki pona koboma susu banzoto ya bato etake mosali na nzambe koma
total ka bamsu ba lokota ministère ya ko lokota misusu omona kaka mona ba tia ministère ndonga po vient na nga quartier mususu omona kota zalaka déjà changer mboka akake bimasika na mboka moko bo bayebe mutu moko bo ya sika nzoka mutu mabe bato omona ka to benga to betela bango ba maboko o bazana 5 ministères mutu na mutu azana prix o ya peyaka mususu alala la muke lo binga na benga mina nga prophète abane pe ko sakola mususu omona o ba betaka ba carte je mundele yeyo tanga ina mikili mabele na likolo na se fini kamina malili ba jaquette ambala moka bimine prophète parce que na limite prophète osoka za pena mosai na nzambe asolo azali établi basopela ye mafuta donc muto pena ndimi penza kokufa pe kosekwa na Yesu alalisa mutu ebembe po na likambo ya divorce prophète kaleson pete prophète ayoka te bisika sur toi kendaka fa simba libela mwasi prophète bisika sur toi kendaka il faut apesa mwasi bisou après côté ya il faut la mwasi na kate église l'église na yeba makango partout moi ça yoki soni alobi ngai na sa soni eloko kosala te soni eleki ngai lokola soni eleki na ndimi na fanda ngamoko kena pakola buzoba vaut mieux que nazala ngamoko sel que nazala na mal accompagné akenda ke senga divorce na l'état babi yela biso be preuve ozo senga ke yo lingo bwena na mobali na parce que babala na ka nyonso o bible lobi ba pesi coutume ba pesi dot ba pesi o etangami l'état. Moi ça y a des preuves ne mobala la ka basi na église MC yo kansi mobala ke église azala ba prière na kati ndoka yazo beta biloko oui basi na nzambe belé basala kango ezala ngo likamba ko bomba mateba oyo babanga ka nzambe gloire à Dieu soko zana mosai na nzambe na bino oyo abanga ka nzambe kumisa nzambe bonde la nzambe jour et nuit pona ye parce que mingi batikala baza ba enveloppe parce que mingi batikala bazana banka batu moko batikala ka ba influence ba poso ya pamba mingi batikala na ba posa il faut pesa moi si bisou alingi bo sangana po na suka nango akoto cave oui po basala nzambe basala ngo makasi babanga kate po ezana mosai na nzambe musazolo ba ke nakoki ko sala makambo na absence mwasi na ngai te so na sali bongo za lokola na trahir ma femme mosai na nzambe ko lobano kanga munoko sois soumise parce que ongala lobinga ne nzambe oza likamba ko lobate ko vando ko yoka ye yango wana bato sala makambo oyo bazo banga nzambe te mama to ndeko nanga mobali ndeko nanga mwasi soko za na pasteur na bino na kati ya ndako ya nzambe na bino abanga ka nzambe bondela kapona ye yebisaka nzambe makambo pona mosala ya nzambe na bino bondela mingi parce que ba aventurier baza ebele mwana mwasi abengami mokufi na âge ya 27 ans pardon abengami mokufi na États-Unis na mboka malili na mboka balata jaquette na mboka omoni balata ba Timberland na mboka ozomona ke bazaka look moko na biso te biso koto dans la look musu po bango pe bazana temps mususu mais tata wana alalisi moninga mwasi ebembe l'état tala le bité il faut que divorce vraiment et ya solo et pesami parce que mobali azobanga mwasi te mobali azopesa mwasi respecté donc moi suis à mériter il faut avant d'aller moko pour ko beba pe mutu boyebi mangamba bolingo soke bongite et bebisaka mutu surtout so vanila mobali na zo salo mabe makasi au mona poso nzoto komi ko fane moninga mwasi aye ko vanda mobali atali chabi yo boyanga a provoquer ka eloko moko to bima a provoqué bon babima moi sabi bon likamboute pour moi ça zozela on a bakata ba divorce na bango ndenge sengeli bakata côté bakende ka ke beta moninga mwasi masas mbala moka bimisika arme pum des fois si qu'on a évité arme oyo batikela biso na molimo to condamner l'esprit mabe to ningo to yebisaka arrête toi Satan to malobo biso to yebisaka Satan que oza na place te oza vaincu mais ye abimisi munduki abomi mwasi oya bali ye moko na mbongo na ye siko biso bin basé na nzambo babanga nzambe te siko bino bo jujaka bato bazoka ba païen pourquoi pour païen muso yo kaka beti mwasi ne likofi bune sika mabe mwasa benga mi mokufi bakombola ba sambela kata za païen bo wala ba batapa pamba ba yebi nzambe te popo na ko critiquer to sala liboso mais siko oya sali makambo oyo mosali na nzambe o alata sultan bota la pasi atie mwela kata libota ya bato yango soki bobenga mate bobenga makabasali na nzambe te eza malamu te ministère esalaka pasi na mapeka ministère ezalaka kilo na mapeka parce que oza kilo wana eza ya bampate misu ya bato ezotala ozosalela nzambe tozotala selon comportement ntango ozosalela nzambe misu na biso ezomona yo ba acte ozopose makambo ozosala mosali na nzambe oza na droit koma te na kati ya église yo moko mokobima na bana no moko ya église elingi loba nini mosali na nzambe bolali basi boni na église bino basali na nzambe bobanga na nzambe te ba pasteur piton bolali basi boni
okoyela pe moso yebise ke ngana mosi nanga libala ekufa toza lisusu te boyeboye nalingi tobanda bien tokele maleme ti tokobalana etu nzoka bozali tellement que omesani biloko wana na nzoto milimo obimisaka bato ekota yo na nzoto donc milimo wana ntango ozobakisa bato maboko bandeko nanga totalaka banani bakotiaka biso maboko ko tokomona makambo ebele na vie banani batia biso maboko basangana na banani merci ebele ma petite sœur basangana na banani oyo batia biso maboko lelo ba vie etelenga na boyo komona ta musu vie beba nango eza mutu moka mokili mutatiaka yo maboko mutu yo banga ko betelaka bakelelo take mosai na nzambe ye mutu amema yo parti ya nzoto amema yo parti ya vie mosai na nzambe yo kanisa ye azoteya loko emission bapesaki nga lobi mosai na nzambe aye pa kotisa kimia mukolo ndako abimi akei habite na tikili bino nzela bosolola bino papa nzoka ndeyo la simotikolo zo lala mwasi ya mwana biso pe basi toza pe ba complexé mutaye ko peso conseil bandi olala na ndenge ni bolinga na bolingo sima to banda ko lala ta ndenge tozo samba mokilongo tozo tourner ka place moko prophète muto a prophétisaka papa bisakoli abomi mwasi na masasi na mboka ya Amérique bakangi na mbila ezuye mbila ekena ye siko boyebisanga pourquoi to fingisa kombo nzambe take ba chrétien toza na mutu monga sopa makila pona biso makila oto rappelaka na kombo na ya kombo nzambe kombo au nom de Jésus na kombo mutu te tango bozo pesa banzondo no bopesa ngo na kombo nani siko alangi nyoso to tatana bandai koloba alangi munoko mboka na bango to munoko famia banani parce que mutu azo sala bikamwa minene ndengwana analisa mutu akufa atik do bombo inene sote sili eteke mosali na nzambe siko bobenga makabase na nzambe pourquoi car esengo kolata veste encore so azote en anglais basi pe bakufi basi pe bazo ni makamu kolala ke nataka orode na ngai botala siko mutabomi moso ya peseli mbongo bongo siko yo mutoko remplacer akotia yo wapi tozwa mayele mosali na nzambe lalisi mwasi ebebe pour moi ça c'est un divorce nga na yebi vrai mosali na nzambe akoya na makomi akotalise mama ondimaki déjà ministère oyo oza na droit kotika ministère oyo te lelo ndimo sundola ministère na ngai ya biso to vanda to bondela nzambe mosali na nzambe kutana na maloba kitoko obini bolalela ka bato bozaka na maloba moko soko yebisi mutu bozaka na ba venin ba pasteur piton bozaka na ba venin na lolemo ba pasteur babanga nzambe te ba prophète posoko lobi boye mutu mba moka sili mayele aotala kaka donc nebite nzambe vraiment limbisa biso na makambo susu il faut na ba limbisa biso bonde la mwasi na yo loba mama divorce na okokate ministère ekokweya ministère ekobeba mama makelele wane sonaka mwasi na matoi amona ke soki ngana kei bisika ngana kei ministère elali nyoso wane kozala pasi na ngai prophète abomi mwasi la bifona bomaye posoka kufi na ye so bato bazana bomoyi bato balopesa nga faute na makambo so tunga na salaka fona la lisemo abenga mamokufi po makambo ngana salaka eyeba na te tala motema ya moto na bato bazote ya biso liloba nzambe mais balingi pe kotikela bato oyo bazote ya na solo pe na vérité nzela te omona moto muso azana makambo ya nzambe balingi kofungole nzela te omona moto muso azote ya solo milimo bato ezobika tozobamba bango mabanga omona poza na papa na yo depoza na pasteur na yo ayebi ba bêtise oyo te mais totosaka bango te siko moto abengami papa bisakoli prophète encore bango bamona ba griffe ngo ezalaka minene na labi nanga archbishop te po bango babakisaka so pe archbishop ezalaka na yebite mais ce qu'on a dit prophète Silvers abomi mwasi na Amérique akeko bete masasi ezalata te ke na tindikaki ya kokita akeko kweya me ye moka bimisi munduki abeti mwasi to sala attention na ba pasteur piton bazanga na ba minduki o babomaka bato detala binga na okena biso mulaite to banga ba otozana bango babenga mi basai na nzambe otozana bango baza ba parents na biso o babanga ka nzambe to banga bango ba miso ba futa cher na ba ministère muso mona pe ya bomi mwasi ndengwana abandaka pe ministère bien azali kotamwana na kobanga nzambe ka ba milimo ba bimisaka to nzela ya landaki ya ba prima courir to landaki nzela moko boye e lobi ngo ya edi soki ba misusu ba kotinga na kokota tozo fingisa liloba nzambe biso na bino to fingisa liloba nzambe même si pasteur a yebo rodé bo faut pasteur faut yebana ngoke na na secrétaire yo ko linganga po bisinga yo na moi Cécilite
Si quand on dit que dans l'église, mon pasteur assassin, yo pose assassin, le boko yé baté. Ah, yo pose que pasteur ala la muto mususu kuno di bino ala la na yo pe yo. Mais moi si nanda kazo kauka, basi na bango bazaka basi ya kimiate, basi balelaka, bayoka ba passe na kata mutema. Soni sala ka bango ba senga divorce ezate. Na ko senga divorce na ko leka nango wapi. Mais misusu bazana bango na kimia ba vandi bien bakuta na mibai na bango basena na nzambe o baza établi utamela o ba mitiate bazali. To respectera ba sali na nzambe to so ba na silverse o ya te ya kana anglais o azolo ba langue modèle mo ba langue ngo bozolo ba monte a langue musu musu abosana ka lo ba bêtise po muto azolo ba langue bi makambo zolo ba te il faut ba interpréter ce ko bino bolo ba na interpréter la rabino hein allez bon on va na bino peut-être allez bon so ba tindela nga ba biloko ba tumususu partager ngana partager makambo et molimo tindinga ya bongo na partager raté na mutaba sentiment ya la kala siko na sala ngote poto yoka mingi tozo mona pe mingi tozo mi yebela o ezanga boko na lukaki to na fungola ki porte to ba fungola la kingai mo se na nzamba lali si moi si ebembe moi si à âge à 27 ans moi si a balé na étape nyonso moi si a bimisa ebisika nyonso akebo maman si pe libanda po asengi divorce tellement que yemo boulou coupé pété élastique et si là à tout télémina cher aux autres et ça les comme non nzambe bata ndonga pe bazaka na onction au moins na zote ya pena zote ya déclencher na suka nango pour ça nzoto eloko zo télémé pamba face à l'amour mais faut le kanzambe ya solo bas na ndo bazana ba problème faut ko bonde la mingi ya moto mususu omone sika ko kite bo pesa ke faute atalika abina milimo ngamo nazana ngosangana na ya kokufa asengi divorce babomi basena nzamba basala nzamba musu bazala ba jaloux makambo asali païen osala mote yo yebisanga musulman nana akosala makambo musulman muta islam nani akosala makambo azu mwasi na ye abomi ye bango kutu ndenge zana soko za libanda islam esimba te bino na bino boze sika moko mais biso ba chrétien to sala makambu ya soni mabe makasi ka ba okelo kunda mona mwasi na mobala na siko ndenga ke prison kolela ya bato ezani mwana mwasi na âge à 27 ans tiki vi na ye mwana mwasi na âge à 27 ans kutana pasteur Piton pour te vine si là ba se na nzambe bo se repentir ba o ba banga nzambe te bo zongela nzambe ba o ba bunga ka bo zongisa makolo na bakambo nzambe ba o bazana ba sentiment ba monoka keta mutu moko botata na nzondo zonga na place ba o pe bo betaka basi moko nzo mona pena ke ozola na ba camarade tango so tiki yango tika libela munoko na bino eza pona kote ya makambo nzambe munoko na bino eza pona kote ya maloba nzambe essentiel kako loba liloba biso to bika parce que to mona nzambe à travers bino mais bozo sala ba scandale belé boleki kutu bana kuluna boleki bato ba ko kalaka batu na coin bokomo ko sala ki banditisme na kata cher nzambe basakana nango to botu nanga cher ngo yo yebi oui cher nzambe basakana nango te sika parole ezo bimeze sika mo ya peto to banga mutu moko to mona te babanga mutu ba mona te na ko banga yo po zani taki pasteur na ngava na peso loko na fuka mame na banga nzambe nde batu nyoso to ba yaka ko sala ba scandale na kata ba église o yaka na église mozala makango ya pasteur tika bakomi ko boma basi na bango sikopo na bombe ba yeba ka kufi na ye après so ko ba mona ki yete abomi ngaki mana zongi na ye elinga ko makaba sala banquette ba ko zo ende na sima mais abomi mwasi na ye bon ko yo muto ko remplacer to yebela biso basi to kenda kambango ke ko lula muto azolo ba anglais makasi encore azolo ba langue na anglais azoko isa batu na anglais yo lo ba ko zui mobali mieux vaut vanda yo moko bondela nzambe que fungola makolo pa mutu moko boyo asala ba pacte na satan parce que tanga bomie ndonga tamsa sana likamoka yokana na ministère na mwasi ngasko na kena ngo bongo amoni ke yemo moya tika les até fois sala ndonga na boma makila ya mutu ekita ba pasteur ba koma na bakambe bele ba koma kolata ba pété na suka musapi mususa sala ka scandale kona le meta ko ya pum ba lokote ba kenene ne ba okenene ngo sango yake ba kena ko longole pété na suka zongi mutu ba mususu pe ba sala kana ba maboko na bango za pembe baza na problème te
mais ba misusu te makambo nzambe basangisa yango na makambo mosusu te topesaka ya edi foti boyaka kosoka biloko epa na ngai ya botika ata mosusu ezolobisa ya lobaka nde makambo eza solo bamosusu bakendaka ti babaso bambenteke so bambentenge so banini paster olata singa loketo siko singa loketo bakoma kotimbela mino bokati banzoloko paster fo bima na basi ebele mpo ozwaka basi wana moto tala makambo bozosala boye mpo na nini ntango obalaki mwasi wana omoni ke esimbi nango te so boyokaka soni te yo moto oza na besoin kende kodécouvrir makolo ya mwasi mosusu tika mwasi oza na ye boya vanda kanga bible ke bosalaka baskandale boye prophète moto na nzambe prophète oyo alobaka makambo ya nzambe aprophétisaka azopriye mpo na bato na mindele toute sorte ekolo tala mama na campagne abomi mwasi siko bomi mwasi na mampuye kokanga o kuna na Canada na musika malili basi mpe baza mokie kuna kosuka wapi aye muto avandi na lola bapesaka ye respect nzambe azalaka camarade ya mutu te parce que balobi c'est lui qui sont les cœurs et les reins balobi nzambe alokotaka mutu de zéro à quelque chose nzambe asala ete bomema bobengama lelo na kati ya ministère 5 ministères ndenge boteyaka ndenge bokotelema boto yebi ke oyo aza aventurier oyo azosala ya kosala oyo kutu ndenge aza nzambe na mutu abengama toyebi tobondelaka nzambe biso to se confier na baserviteur nde balobi to se confier na nzambe na baserviteur mais serviteur nani piton paster nioka aye po alinga yo aye po bakiso mikumba to aye po aya kokotisa losusu bangambo na kata ndako debo ezalaki oyebaki to bimi na mosali na nzambe moko oyebaka nango te kaza marié to ayaka kokosa ntango yo kodécouvrir olobi te natika nzambe mais pardonne moi mais soko sala yango na nko yo makambo ya bapaster okofuta ta prophète onenga bomi mwasi na ye prophète asabote mwasi ekela mo ya nzambe mpate abomi ye alalisi ye na se akati ye mokili lokwa na balaki yo ifo na boma yo kende azwi place ya nzambe mpo mwasi asengi divorce est-ce que akotika ta na nzambe te to mona akuta azoteya boye aza na mwasi te mwasi asilika kenda mais tellement ke yasali mobulu trop mwasi akute na babétise na ndenge nyonso kasi soki abetaki mwasi masasi ye mpe abongaki amibeta kende mpo tondimaki aboyi alingi moto atikala te mais ye andimi akontinue elenge ya mokili leta alobi abimaki na pourquoi po aloba tokeba mosali na nzambe nini yo kosi confie na ye so ozala mosali na nzambe no ya malamu okumisa nzambe bato bazana ba pasteur na bango babangaka nzambe gloire à Dieu ba ope bazana ba aventurier na bango yebisaka elobi pasteur bongwana bolo balanga Jésus Christ vient bientôt banda kalana na yate o tozo futa o tozo sala ngo to futa kakao to sala ka makambo eza volonté nzambe to mema maka na sentiment te prophète abomi mwasi na ye après boyoka ba audio ekoya bandekolo ba meka ko sola na nga bi o ketrozela ba audio mwana mama alali na morgue mwana mama bakotisi ye na kati ya morgue nana bomi mobali abalaki na nzoto na âge ya 27 ans mobali yango azala nete azata moto akenda komela masanga zongi na pokwa te moto bazala koza wapi tu viens à la maison viens rentre à la maison te mais moto ateyaka parole de Dieu oyo yebi ke nasala boye te mpo na boye te oyo nzambe alakisaka ye makambo aza na miso ya spirituel aza na matoi oyo nzambe afungola ye mpo ayoka makambo nzambe azoloba na ye alalisi moninga mwasi ebembe leta alobi na lingaka bino nazotika biso tokozela tokoyeba suite et fin conclusion na ngai ezaka ake basali na nzambe babengama te pardon bovanda nanu ko bosali bascandale trop bosali bascandale mingi o ministère na nga na peya prix opeya prix yango wapi boyokisi biso soni trop omona pe mususu ya mokolo azobima na mwana moke omona mususu bapesi epesa mwana conseil akomi kolala ne bana mususu omona kuna akomi kotia bana misusu misapi de bamakambo mosusu tozwaka moye tolo bango mpe eza te mpo eza soni twana bandeko bapaster bozosala babasai na nzambe ya 5 ministère bozosala bascandale moko koleka babata balabala tozomona kutino ye wana babimisi yo kutino bamonaki ye na mwasi boye te amonaki na mwasi te akendaki na ye thérapie na ye tellement ke bato bakanisi azaka na makambo akala bato bazolanda ye tala milimo ya mutu bazolanda mutu ti mpasa ke na physiothérapie po bokende kofilme mutu bobimisa mutu ndenge na tala motema mabe bokanisi kaka tikali na barage wana kala nzoka nde ntango mosusu mpe mutu abatatika
base na nzambe bomizongela mutu botika biloko bolingo ezalaka tolinganaka po tofanda tokoma ti kikoko nde mnomo boloba kino yesu akozonga mais ya koboma mutu kozwa mutu mpona koselela ti na suka koboma ye eza pasi deta lobinga nazotika biso merci mingi na bato mingi oyo bazo kosabone na étoile d'état vérité na youtube nanga merci bravo tozokende yango kaka ndenge wana na ngolo ya nkolo malema nzambe yayebi bisika azomema biso prophète oyo avandi silvers avandi na États-Unis avandi na États-Unis na Orlando abomi mwasi na ye prophète wana aza na 35 ans mwasi aza na 27 ans alalisi mwasi ebembe alingi kutu ayoka teke mwasi azalaka na sima koto parce que ye aniata trop soko tel bango na photo moko to ye amikufula na ye mwasi tikala po ndenge azalaka aza lokola revaka aza lokola mutu moko boko do nganga penza ndoki mais alalisi munenga mwasi ebembe onga na bana nga pasteur na bana nga pasteur bomoni yango onga na bana nga évangéliste bomoni yango onga na bana nga docteur bomoni yango bato nyonso to bakuluna nyonso tout presque bakota bakoma na makambo ya nzambe nga na tiki biso merci beaucoup tokutana nga na bino na suite fin ntango bazoya na ba audio nde tokoyoka ba audio wana biso nyonso tellement que nalingaki na ya te mabi na ngai yaka nango osola moke na bandeko yango moi nake na bino bongo toyoka toza na matanga na mboka Amérique na mboka ya Orlando mose na nzambe abengami prophète avandi na 5 ministères ya nzambe alalisi mwasi ebembe ya bimene kunzi abeti ye masasi pasteur colonel pasteur général pasteur ondango batalikolo kuna bakatelaka basalute alobi aussi la beauté na lakise peneke na ministère nazalaka grade mususu na bonzoto boye pe na mbeto nazalaka grade mususu allez tellement que pasteur aniata trop merci beaucoup tout le monde